yango toza ko continuer toujours et mission abiso papa tozongi lisusu na ndenge maman na sabuti ko tuna pona likambo oyo ya papa Simo Kimbangu Kiangani tangu yoyo kaki ke papa Simo Kimbangu Kiangani akomi chef spirituel makantine za kini papa journaliste na koyebisa yo ke na baito kutana kiao na Kinshasa vraiment même avant comme chef spirituel donc wana ba papa batiki biso ba papa batiki biso papa kulo to akei et non papa kulo to akei papa dengenda kei mena to tikena papa mfuma mbanza papa mfuma mbanza tikali biso na atoko tamusali ngomba ezakili sekite yiki yiki ezalaki na sese yiki yiki ezalaki na sese ba yepe ba bandai kozela ete bakitana na ebonga wana bazalaki ebele ezala bana ya ba papa ezala bakonzi ya lingomba bazalaki ebele po biso tozalaki pana tango atiki biso makambo ezalaki moi ebele mais sauf que nanga naloba ba papa ba préparaki ngai déjà donc wana pona ngai ba papa ba préparaki ngai déjà ete na miye ebele déjà nani yango akokitana na place wana na ndenge ni papa journaliste pour une petite histoire ngai pe na sina ni ata mabele na bino wana ya poto na sina koma na poto na Bruxelles na traque internet na Saint-Luc mais papa Simo Kimbangu Kiangani na comme chef spirituel papa dengue na kunti mazali papa ke soloke la zali bisto sala kiawa na tombe malade vraiment malade on sala inga à peu près 5 ans. Mais mokolo mususu comme nazwa ki possibilité ko kende pa papa dengenda te na lobi ah na kende e pa ya papa Simon comme azali mwana ba papa nazwa libondeli papa Lambert na ebisio na comme pa ya papa c'était ba 7h 8h boy papa c'est à la moka ki to ba 8h 9h ouais papa wana papa za wapi tangwa leo kende azale pa maman kwa kiadi okay. Na meteo na comme wana boye respect neza ya kala ko benga batu mbuta kike papa kike donc ba respect ya papa eza ya kala eza ya lelote ah mbuta kike nini nga papa nzoto moyete hein kota na salo vanda na vandi ya bimi na ba camarade naye azobeta ba dame naye azobeta ba carte naye apesi ordre pa ya mama Sidoni asaye langa moi eloko moko ya déjeuner boyambi naye nazo ko souliye yango eza ya lelote mama Sidoni asalinga mo eloko moka regime mais nazo liango mengana na besoin te papa asambela ponga na ekoluka nde libonde na ekoluka na makapo ko liango asambela oh ye kuna zo betaka na ye madame na déjeuner na bimi zela papa o ya ko salisanga eloko te azo ya 12h azana ye wana 12h ngana vanda kaka 15h tokomi na ba 17h entre 17h 18h alobi ya kato sambe wana na boudé dona sa motema na boudé déjà mais papa dengere sa nokene kuna mais ye avant dit la ye bon tanga benge kaka na respect na fou caméra bi bon kene mala moi zamba ko salisa papa journaliste o ba benga expérience personnelle ata to tanga mukanda nzambe soko tuni likambo ya Saul akoyebisa yo ndenge ye akutana kina nkolo Yesu pe ko ko changer yango te parce que yende mutakutana kina na nkolo Yesu ngai pe tangu na zongi na ndaku wana papa Simo Kimbangu Kiangani asambeli ponanga tangu na zongi na ndaku papa epai nde na komuna ba mystère na lali nde na zomuna papa Simo Kimbangu Kiangani ye alobisinga lobi na zotinda yo na poto na kende ko bomba yo na poto ngana ndoto na yebise papa me yo kende ko bomba ngana poto ngana za na mbongo te na kende poto ngo ndenge nini na pamuki ndoto na fukami na sambeli na zongi na kolala aye ala ke singa indambu ya loboko ya fe maréchal Mobutu aso signé papier moko boy na lamuki ndoto o nina zomona na sambeli
nalali. Bape singa yi date ya voyage. Tongwe tani. Tango tongwe tani. Pardon papa, bape si yo date ya voyage tongwe tani. Donc, so vous expliquez, so mouke place wane. Donc, nakata ndoto, après le boko ya mobuta sali ko siye, tango na sambe nalali, menena mouni, bazo pe singa yi date, o yunga na ko voyage. Alors, et comment il est déjà tongo? Donc, tout le monde va vers 5h, wana. Je vais vous la mouki. Tant que vous la mouki, vous allez vous dire, mais vous allez vous dire, mais tata oyo, mais tata oyo, mais vous allez vous dire, ba programme na kate na na ndoto na monike na memi ngambo na sokoli na bongami na zongi epa ya papa Simon. Mais tant que vous avez un papa Simon, nake na kati ya ndoto tangu na yena lobi papa tala makambo ngai na na moni ah bien ok papa journaliste asambeli na ye kozonga makambo wana o na monaki esalemaki textuellement ndenge alakiselaki ngai yango na ye komona papa nanga na tongo aye aye kotala nga ite santé na ngeza kaka médiocre azongi na musala tangu ya azongi na musala mama bobila dawa aye bisi alobi ngai nazali ko voyager na kende poto mais nazana besoin na kene yo oko musala nga bilamba na poto ya lobi nga na ko kende poto te parce que mwana na ngai aza sérieusement malade abi otambo na hôpital nini papa tangi abi abengi ba soda na ba chauffeur na chauffeur abi ale papa nanga komena kiano alubi ale bozo papa kiano boka tala eta ya mwana ba ya bakutanga na kilote suki kutuna sano late doti batali ko ya ba jan ya mama bobi si bazwaki ba consigne tant quatre ba koma kaka ninge na lota kete président asinya ki voyage nanga nzoka mama bobi a sololi deja na président ete obligatoirement papa il faut kende engai ba foute la ngai tike na kende poto na kende so besoin na poto tangu ba ye kaka ba lobi na papa zwa mwana papa lobi tete yeko tala lobi yebi sa mwana la tali papa to kechi mbala moko na koti na kati ya voiture tangu to koti na voiture toke na boulevard le même jour mama journaliste ma fifi le même jour ba kanga ba photo na boulevard to ye na ministère affaires étrangères ba bimiselinga yi passeport na ye kozonga na ndako na jour oyo date oyo papa alakisa kinga ba ye kokamata biso na ngai na père papa abotingai to komi na poto to komi na poto mais ndenge ni nandi mateke tata oyo aza mystique premier lokwa ngwana to ke poto na vani na poto na kuna na Louvain yo mobino ko sapata poto na Saint-Luc ouais. Ba grand professeur alors ba grand professeur na médecine moko ataleke na biso awa na Kinshasa na université mais professeur sonné ba ta poto ba yebie kuna na so botuni azaki spécialiste maladie tropicale tango na koti na hôpital soka talinga na elongia so kutuna nga yo sambela ka wapi habité ngana sambela kati habio ozokusa osambela ka ozaki mbangiste mais ndenge nini oyebiete ngana za kimbangiste alobi e komama nelongi bino tata na bino sita chaka bino elembo mais ibima kaba komaka wate papa journaliste pona sexayo na ke komitala na kitalatala oyezalaki na kati ya cabinet ya médecin ngana zo kotala ka kitalatala bekri wana ngana zo nazo mona yango te ngana zo mona yango te mais ya muni ba ekri mais ngana zo mona yango te alo na bana mona deja ke na kati hôpital mwana mwasi moko pe na kutaka kuna bandeko kosala alobi na ngai ke papa na bino papa ke solokele ayaka awa mais to yebi ke ayela ka maladi te mais ta ko comprendre te ayaka kosala contrôle ya ba wey o ba te kama kotuyu ngai babande kotika ngai na sous-vêtement s'il vous plaît na plus de 30 médecins batali ko contrôler nzoto nanga mais
bokone zaki na nzoto nanga basisa ka yamuti etala ki plan nzambe basisa ki yamuti e tangu na mataki na avion na bosa tangu na mati na avion na aeroport anjili wana ne na moni na avion papa denge nda paraître na kati avion alobi nanga kike nazotindo na poto mais soki obateli horaire ya mondimité okozonga na cercueil na papa horaire ya mondimité ani alobi di commandement to lepo insister yango ndezali horaire ya mondimi soko obateli yango te okozonga ebembe donc na poto na kenda ki mibeko to neglige ka wakuna talaga liwa oya kokufa donc na batela ki malgré ba tentation nyos parce qu'après hôpital na yake na auberge na zaki na auberge na le roseau na la internet kuna ba tentation za laki mais na za laki ferme tango na malade sur total malam papa malade yango za ki makasi ba malade yango za ki ndenge nini oye ke za laki ke ba 30 médecins bazoko kate pour na ensemble et za laki makasi mama et journaliste ki makasi pe compliqué et na kota ka na régime oboka ka mungwa pilipili mafuta sucre na bandaki ko liate so so lia biloko ko supporter biloko wana te parfois na ko vimba donc ça ka tellement compliqué ba salinga ba examen autopsie biopsie rénale ba makamandenge na ndenge mais nzambe ayake ko bongisa tangu na ye ko zonga malade si la kite ore la kaka ndenge kaka papa lingaki na découvrir rien donc pour nanga na yebiete papa c'est moi qui m'ba ngani tango baloba ki était au marché spirituel déjà na zaki na moi petite histoire et expérience personnelle oui ça là qui que na douta ki na bonza ben a été merci ya solo bandeko balandira de télévision kimbangiste première partie na biso na ndenge ba oyo boye sima na mokola lelo na émission masolo to yambi pasteur communal awa ya commune Ngalema tout précisément ndenge to uti koloba na paroisse yambinza Delvo ya solo to kopé mama moké poète to pémisa papa révérend to kosenga kuna na réalisation kuna isikabino bozali boti la biso loyembo simana yango to zongi na kati na émission na biso kani la saluki watambula maindre Lokola kizidi abwe isi wanunge Adi la saluki watambula maindwe Kyufube kizidi abwe isi wanunge Adi la saluki watambula maindwe Lokola kizidi abwe isi wanunge Saluki watambula maindwe Kyufube kizidi abwe isi wanunge Kadira saluki watambula maindwe Lokola kizidi abwe isi wanunge Kadira saluki watambula maindwe Kizidi abwe isi wanunge Manjeki mamo Mama,
kokela metanga kweno lwasamile numimuluzitisa minunguluze yo mutangu ya kokela metanga kweno lwasamile macheki mama. Solo bandeko balandika de télévision kimbangiste to pesibino merci na patience oyobozi pona kolanda loyembo ndenge bauti côté la biso yango nde to zongi na deuxième partie ya émission na biso émission oyo ekopesa makatu jounde na koloba kanabino wabino ndeko papa Lambert makwemimo pe mama Fifi Ndongala awa tozali na mokola lelo tozali na commune ya Ngaliema ya solo to zongi na kati na émission na biso pe to kozonga na papa na biso yende mutu tozali na ye na mokola lelo azali kolobela biso makambo ya papa Simon Kimbango Kiangani pe tozali kolobela likambo ya paroisse na biso ndenge ekomeli na mokola lelo na paroisse ya Minza Delvo ya solo papa pasteur to utu kolobela papa Simon Kimbango Kiangani siko to kozonga okoko kolobela biso pe kasi na totali parcours na yo ndenge olobeli biso ngo na ndenge okomeli kasi mbala moko tomoni lelo na makambo papa Simon Kimbango Kiangani asala ki kati na yo lelo okomi pasteur communal awa na paroisse na commune oyo ye avandaki ezala ki ndenge ni papa journaliste bokolimbi sangai parce que ba occasion oyo ekwina ngo ko revenir mais peut-être après mwango ngamoko mulai ezala biso tozana Kinshasa ezala ba bazali na poto et surtout que to félicitaka émission na bino mingi tolanda kango pe awa vraiment soki tango botinda kapiso ba babande ngazaka vraiment concentré na kolanda travail bostala kana na mama Fifi merci mena occasion oyo eza pe très important pour na ko édifier pe bande ko muso bazana mikili ya poto na kozonga na ngai na question uti ko poser kaka pona papa Simon Kimbango Kiangani parce que pona ngai nazali pasteur et sengeli na te yande munene ya papa. Oui. Papa Lambert tangu ba papa bakeyi wana experience ami balé toko ko kabla na mokili bo permettre ngai yango tangu ba papa bangomi balé bakeyi mfuma mbanza tikali mfuma mbanza bandi kolenga biso nyoso ebete papa badaki kolenga bato basatanda kiteke papa koyi ko umela mwatangu mulai emoneka ke peut-être papa akotika biso nokinoki meme ngai moko pe ba inquiétude wana ezalaki na souci wana ke aba papa na biso bango misato bazokendeka ka boyi kaka ndoto na se retrouver te basirwe mabane makolo wana Kinshasa kino nkamba tokomi nkamba tant tokomi na nkamba fuma mbanza tokoti fuma mbanza kufi salali wana na ndoto alali ngai bachenga na droite na komi survey na kati ya ndoto de l'autre côté mwana mwasi me yoka sikuyu totali fuma mbanza alali bawo bakako yemba zo yemba bazolela bazolela mutu alali na mumama kona tala kaka bwe misu ya papa mfuma mbanza ebandiko koningana donc ebembeko abandiko ningisa misu na ABC collègue nanga surveillante nga oh, mais tala kore ya papa ebandiko ningisa misu abi oh winga pe na moni après ndo moni ba lèvre na ebambebo na ye ebandiko ningana nga na benge batunga oh, na moni papa abandiko koningana ale pato ba ye biso to lingi kore ya papa tato lingi papa tanka amundi ke tuye bele papa mfuma mbanza afongoli miso tanga afongoli miso mena aza kusa dresse wana batu bazoe baka ke pete dans 3 mois papa mfuma mbanza pe azokende
papa lobi hein na yebiete bande konanga basi baki ngai pe esengela kina kende kasi nakotala mopepe oye koleka awa yangwana ngai batiki ngai etena prepare bino ça c'est un yami balé tata na biso donc papa c'est moi qui manque ngai mais wana zoko comprendre lobi tata na biso awa za ambassadeur na biso esika oya kotambu sela bino nanu etongamite donc wana résidence oyo bokutai komona na na nkamba résidence au papa za liko ko vanda alobi bot aipsi biso botanga misapi 9 misapi 9 biso zo comprendre misapi 9 elingelo ba nini na question boza ko se poser botanga misapi 9 kasi boye bayete papa tangu natali omone ba kinlongo zali kinlongo tangu natali na kinlongo na muni chaise hein? Donc trône na trône natala na trône mutafandi wana papa semo kimbangu kya kyangani me wana biso zo benga ya siros wana tangu na biso ko benga ye ya siros bamusoso papa simo bamusoso ya siros siko ndo na ngabi ah me wana ya siros abi wanande nzambe tata molimo santo wanana na komishe spiritualité kami me no me wana ya siros habite mutako kamba bino nde ye wana na lamuki na siso na ndoto na kenda ke pa ya papa sibo kune pa ya mama kwa kiadi na kimi mbangu epa ya papa Simo epa mama kwa kiadi tangu na komi epa ina ye papa journaliste imagine kenga na loti ndoto epa na ngai me tangu nga na ke epa ina ye na koti na salon papa Simo nda kune zalaka oyo oyo ya bandeko fanda na ye zaki na na de porte kaka premier porte cuisine deuxième porte chambre na bango kuna libososo kokoti na porte oke na porte wana obimi oke na simanda papa yambi biso mama Sidoni azali ko kosala mwa ti na premier porte biso vana salon ah, papa kike nini tana lobi kaka papa na lo na silisai kolobate ke na loti tana lobi kana lo ati akangisinga munoko alobi ngamba bima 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 do azuri ngate ke mama Sidoni ayoka abi bima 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 alambera makona bandi ko lenga komanga mna yeko yebisa ndoto baba ndo kokangisanga muno ko babi misanga na bimi na malembe ndako papa soko boyebi place papa si mwa zalaki lelo na pembeni ndako papa Mbenza atongaka na lopango papa epa ya mama kwa kiadi entre ndako papa Mbenza na ndako wana place wana fondation des alikuwa na ndako papa Mbenza tongamaki na mte papa Simo alandinga wana tangu alandinga hi siko alobina nga lobandoto oyo loti mama Sidoni azana no prepare na likambo wana te kamino papa to se comprendre ya siros to se comprendre nan ndoto nga moko mutu na loti ndoto nanu na yebisho yango te obimisinga memena siko soko yebisa nga susuke mama Sidoni azana no prepare na ngote est ce que ndoto ngo oyebi yango abia yego amesemeka kusekana ku blague abia lo bandoto nga na yebisi papa na loti ndoto ete yo ovandi na trône céleste e balobi nga ke yo zanzambi molimo mosanto yo ndoko ketana na direction ya Lingomba papa asiki albi omoni ni kama na ifsa ko ke mama Sidoni azana no prepare na yangote atuninga otanga mukana nzambe abi wi na me otanga mukana nzambe oyebi histoire ya bana ya David abi wi na yebi bana David da histoire ningele kaki oyebi division oye kotaki pwete Salomo akitana na place ya David ndenge ndeko na wela ki bokunzi abi na nga na epse wi papa na tanga ngalo bien
mokolo wana wana de déclaration ya papa Simon Kimbanga ngali likambo wana yo loti eko salema kitu wana yo muni na kovanda wana kasi mokolo nga na kovanda wana bandeko oyo nga na botemi na bango bako telemela ngai et division eko kota wana na komi chef spirituel ami papa. Mais comment est-ce que ça est possible dans l'entretemps, tant total la bina centre d'accueil partout, au moins besoin qu'on y a un banabino, nyonso, bakola, dendenge, dendenge, alobi, hein? Maye mazalaka, makozala. Mais pongo papa, eko souka dendenge, nini, alobi wana, et d'aller se référer dans un pays moko. Kasi na kitu wana, na kuvanda yango, pour ebongi sa bandenge wana, et maye batalisio, et zande, dendenge wana. Voilà ndenge nga na ebelaki ke papa zali nzambe na kitu wana ye akovanda et avant que division oh le comme 3 égale 1 et 26 égale 1 ngai na ye baki yango nanu fuma mbanza atiki bisote papa ba yiko tali sanga yango et ngai tokende ko discuter yango na papa Simon et tangu to monyete bango misatu bakei tangu yiki yikeye ngai na telemaki nako expliquer na batu ko pesa témoignage pour te batu ba yoka na likambo wana ndenga ngwezali et lelo comme na komi pasteur comme na ne boto tunanga etaka parcours no somundi masala ka soko zali ko tambola malamu lelo zali nkengi lobo komi longi kuno komi pasteur voilà maman fifi to tikilion wana merci kiku ya solo bande ko balandi ya radio télévision kimbanguste ndenge biso moko to yoka makambo eleki awa papa lo baki na biso ete ya zala ki deja préparé to kanisi ndenge nini ya monisi yango ki azaki préparé na kan ezali ka papa te me ezali pe na bato mingi oyo pe bazala ki deja préparé na likambo ango ndenge to moni lelo ya solo ezali esengo mingi ya koyeba likambo papa Simon Kimbanga ndenge bouti koloka koyoka ete masolo ekolobelaka solo monene ya papa Simon Kimbanga na libota na ye mobimba ndeto zali ko continuer na suite ya programme na biso ndenge ezali kasi to zongi so na motu ne pa ya papa na biso to lobi ete ya solo papa e pesi biso esengo pe na kasama kasi na batu nyonso balandi ndenge nini nzoka nde makambo boye ezali ya papa Simon Kimbanga na kati ya Mbinza Delvaux solo bana mingi ya Mbinza Delvaux pe bayebi makambo ebele sur papa Simon Kimbanga kianga ni pamba te ngai moko na bino na vandi awa nazali mwana Delvaux na koli nazalai pe komona papa Simon Kimbanga ndenge nini ye abanai kotambola wana serviette na ye na kingo azo tambola na ye kokota na bandaku kotala bandimi ya solo papa soko koko baksepso mwa mukeli susu oyo yebi so koko pesa lisusu makasi to na oyoka ki na mutu to mutu moko ayebi se koko to koko zwa batuni sote na pona likambo ya papa Simon Kimbanga tamu so zali susu na likambo so koko pesa biso papa na koko baksepso bino témoignage ya maman kwa kiati po mikolo yo comme tous en aient awa n'engue kabino ba mama bozalaka soki mokolo wana mobile azu mwa kwanga mwa ko seke zalaka mais soki mokolo wana papa Lambert ozu mwa kwanga te ba mama ba koma ka mwa ko tomboka tomboka na nandaka papa Simon pe zalaki mama Sidoni na mama na papa Simon bazo vande pa ya mama kwa kiadi yende azali mère nourricière na ye. Mais papa zalaki ko komeka mamingi parce que bande ko se débrouiller o komona ake ko soma bantaba na ye tango ba koya ba client ba ko zo bantaba na mbongo na bantaba ba ke nangu tantôt mona atindi ba diamant abeti pe ko pa ba diamant wana pa simona en tant que ya siros ba to pe ba ye ko ba somba diamant na mbongo bake nango alo mo sino sa ko sepela na nelo ko na teke me yango mobile yo za mobile moko marke nini neti mwa yuma moko boye ba melake kaka ba babiloko okomo na tango na omo tamso mama mfu malongo yero moko abude po mingi boye bakateke mama mfu malongo akenda ka service militaire mama mfu malongo mama Sidoni Macedoni donc ayeko la ki aza la parachutiste mama Sidoni. Donc si on a que on a ko sali sekite ana formation ko sali so ki po sali pe li sekipe pa la mer pe so ki na muzoto boyo ko mona pe mwa bakakato pe ya kisoda pe esuyo donc mama Sidoni a ta formé na service militaire alors donc tonga so tala kaka ah tala kaka ba ba
Mais oyo yo siloni okozwa ekoleka mingi talaka bino ba mama wapi ngana ke nokufana na nkamba ngai nafana nkamba ye nana ke nokufana na nkamba kom mama kwa kiadi attention na ba mama donc ba yebi mingi ba bimisaka moke na moi tango nango soki ekoki donc mama deja ba ayeba ki nani azalaki kobokola. Et finalement, tant que les cambés qui sont maquis, maman, quoi qu'il y ait, maman Fumalongo. Si vous avez maman Fumalongo, maman Fumalongo, maman Fumalongo. Donc, maman est baquette, papa, Aza Moutiandenge Moussous, 15 jours, yende a quoi récupérer l'ingombanaye. Ça, c'est un. De deux, maman Moukolo Moussous, Solanaye, parce que ngai nazali fruit ya maman kwa kiadi. Donc base nyo sur na yango et ça vraiment maman kwa kiadi. Ya papa si maman kwa kiadi. Maman ebisinga lobi papa. Omoni papa na bino. Papa na bino nyokolinga. Papa si mo. Abi ngai na bandiko bokola ye banda basage na ye. Donc banda basage na ye muta bokolie et ça penda maman fu mbanza te. Maman kwa kiadi nde muta bokoli papa si mo. Abi a lingai ko tambola no kite a tambola ki no kite meme maman kwa keda zaliko sokola basani ya dinka makaka na mukongo bandaka ka telema na mukongo kaka boye donc partout ba memake kaka do mukonzite ba memake partout kino mukolo musu maman kwa keda lobi oh mais trop c'est trop a kiti sena se a sokoli basani atiki wana a lobi na hôpital o le kisipe. Ngana zoke ndezamba. Soki na zongo telemite, ngai pe mwana zwayo ezate. Soki boye bakate. Maman kwa kia ditangu ya kei, aya ko zonga, moto angulumaka, aya ko kota telemipe ata atamboli. Donc papa Simon bonzambe na ye ezalite ke po afani na kiti. Makambo ezali mwa ebele. Oyo soki Olandeli yango okoyebete papa asali ya mingi bibembe papa sekwisi nano akomi chef spirituel te papa sekwisi bibembe ya ndenge na ndenge na kadre ko sekwisa bibembe meme na Brazzaville meme awa pe avandi mingi na Baflev bisika kenda bibembe bisekwa ba makambu ya ndenge na ndenge papa asala yango. Donc mama journaliste papa azasolo nzambe. Ya solo bandeko.